Mbote mbote na bino banso ba bozali kulanda ngai ezali nga bino mama Charlotte na dalene sengo mingi ya kobelema na bandako na bino na lobi na bino mokonza lola apambola bino na baki to mesana ba video mosu mama Charlotte abando sala e kobanda kolakisa elongite donc ce moment une vidéo ezali elongi na ngate donc ezali vidéo nga moko mutu na sepeli ko partager ango elongo na bino. Alors, lelo na ene loko mo ya simple, mitu na pe ya ebele, mama ndenge nini ya kotokisa madesu. Yango na sepeli lelo, kosa la video o ezalika juste ya kotokisa madesu, po bande komususu, balambe basi la kawe ezali madesu wa boate. Me, na ba emisyo eleka ya kala na lobake, ngana onalamba madesu wa boate te. Me, msu batika ba komantea, babi zaka na onka abie, zaka nenge moko na oyo, ke yo moko otokisi. Me, ba o basenga kinga ya mbesu pona otokisa madesu eza la poto poto teza la moko moko ya mwana video na zo sala sikoyo. Don na sepeli otokisa o eza li madesu ya pembe. Avana na lakisa nene ni tukubanda o eza li otokisa madesu na biso na baki soki na sali video o eza nelongi na ngate konse o zala mkuse. Konse eza li mama telema, papa telema, kende kuluka musala. Musala o tozo sala a na po tozo permettre biso tozo contribuer na biloko ebele tozo complique ko contribuer na ba retraite na biso tant oyo sali te mama papa tant okoma mukolo tozo muna deja bandeko ba sala ki vraiment te na poto tant o a jere tante se leki ba telengani o ya prepara ki retraite na ete ke mbongo na nga na za ozwa na musala na osala na epargner tombo bazo futanga a na poto gratuit o na osali long musala te na epargner bazala ki na maile wana te lelo omona tata bo matelenga ni atana nda kosika kofanda te pona nini a prepara ki retraite na ete na kopesa tolio bande kolanga oza makasi oza no maladi te papa oza makasi oza no makasi te po oza makasi okende na ba na desela baninga bazali oke ko sepela komela mwa masanga makasi wana papa pesa ngona musala mama ola ko ile kokota kotambola tambola makasi wana mkoza na mwana kende ko sala musala sala meme 30% mama meme 40% papa sala po eza ko aide yo pour la préparer aux ezali retraite na yo soko komi muko to se poser ba question soki lola komi na ja retraite okene ko fanda wapi to mi bongisa siko to zano makasi pourtant to koma na ba momala bandeko ba tubi ba ko regretter pourquoi la sala na ngata ndambute toli muke mama Charlotte zwa makasi mama luka musala kende ko sala e ko songa ba kama ebele to na mboko mi be ko ze ebele to na mboko ezate ke non soki na sali na ngati na somi no paru na ngati soki na sali na ngabo ete ta una okoma mkolo ndo ko fane pa ya e pa pa famille na biso na ko ndo ko fane pa ye na ko zol pa ya ndeko na nga mo ya mobala somba ki na makasi mta ko buto na ngazate te to na mboko weza na mibeko o mibeko wana e fotu na ninge bakolo mboka basali mboka na baona mibeko na bango potango okoma mukolo mama babongo bazo kata kata one mo salaka e ko sunga otango okoma mukolo konse muke ya mama Charlotte tozongi na biso na madesu tozo tokisa na mukona lelo madesu na ngai yango yo na sala ka vraiment madesu kaka oyo to ka madesu mwe ka kitoko yango yo ezaki 1 kilo na zui ezali katikati nazo lokwa 500 grammes ya madesu yango yo. Alors madesu tanga yango yo madesu yo na sina tali mwa dembu mamoko beba ki na longoli o ezali 2000 kilo na okolo ba na osukola madesu osukoyo na otoksa onka na mungwa bato swa to sa madesu ba bwa ki mwa fe de lorien na kati ba kati mwa ba tchemwa matungulu na kati misusu pe o mona basali mafuta mbila bato kisa madesu menga to sa madesu onka kana mungwa pamba mungwa nanga yango na boîte jaune mungwa normal okosa la pe celle de table tu nan celle alelo to kon po okosa la pe ezali celle de mer pona otoksa o ezali madesu na yo madesu nanga yango yo juste quelques minutes na sukola yango et puis to bana o ezali recette na biso ya simple za ka rosa nenge nini ya kotokisa madesu o moni nzungu nanga na sali li madesu eza nzungu na eza nzungu na mbaka biloko ezika la facile manek ba madesu bafumbwa lelo kwa mwamba po nzungu oyo na se nango monenge ezali eza nzungu oyo ekolaka te mama soma nzungu somba biloko na cuisine kaka po esepelisa yo esepelisa yo eede yo mpona kosala oyo ezali ba recette na yo sans ke biloko ezika to banzungu ya propre te la cuisine mama bongwama somba banzungu mpona cuisine na yo
juste quelques minutes na sukola madesu na ngana cha mai na chemu kupito china moto bandi ezali recette na biso ya kotokisa madesu na lobi na bino atuti biso wana tozongi madesu na nga na sukola yango miso zepe badali slaka madesu na bango na mai menga na la tana madesu na mai te raison pour laquelle ma mère force ma madesu ezali deja ya kitoko tango eza mobesu nde mama Charlotte alobaka nga va biloko na nge kota na nzungu na veyaka nanu ke biloko na ngeza la kitoko tango eza nanu mobesu deja biloko eza ya mbisi eza ya bien epola te pondu ezali ya kitoko ebeba te koma ngai te tango eza mobesu tango olamba ango ekobima kitoko donc na ponaka dea madesu ya kitoko nalakisi biso madesu oyo nasomba yango epai ya baturke eza vraiment madesu moko ya kitoko alo tozali awa bomoni mai na che yango oyo na che mai yango oyo mai na che na nzungu na nga esika madesu ezali na sina sikoli nazwi mungwa na nga yango oyo na che yango na madesu na ngai mpona tokisa na tyaka kibi te donc kibi ayaka gas oza olambela so kibi te yo ozala ntango mosusu omona ozwi mungwa otokisa nango madesu aposo obakisi bakibi otye babuyo omona madesu ekokuma mungwa makasi nga na tokisaka kaka madesu boye juste nazwi madesu na ngai yango oyo naye na madesu moto yala asi napekisaki natye madesu na ngai yango oyo natye yango na moto bomoni natye mai na madesu na ngai nakotika madesu oyo etoka mai nyonso natye ekokita epuis nakofilme lisusu bokomona ndenge nakobakisa mai epuis moto na ngai eza vraiment so ozalaka na recho ya 6 totye moto na ngo na 6 so ozalaka na neti ngai recho na ngai ezalaka ti na 9 natye 9 mbala moko bomoni comme nafungolaki deja recho na ngai yango deja ebandi parce ke wana kotoka deja madesu na ngai nakotika yango ekotoka mai nyonso tu oyo ekokauka soki mai oyo ekauki apres tokotya so mai mosusu bomoni madesu na ngai ekolemba vraiment sans pourtant ekoma potopoto donc nalobi na biso tokutani dans 30 minutes je crois ekotoka pendant 30-25 minutes soki mai oyo ekauki bomona nde nakotya etape mibale mpona bakisa mai po mitune eyaki ebele mama sala biso madesu bakotokisa kaka toyeba nini batokisaka madesu yango mama Charlotte akosala yango na moko na lelo nabi na bino atuti biso wana tozongi tomoni mai na tyaki mai nyonso tu ekauki alors naotya susu mai ya mibale yango naotya mai ya mibale yango madesu na biso eza kaka makasi natye mai ya mibale yango oyo nakotika madesu oyo etoka ta pendant 15 minutes apres na dimine moto madesu tofina elembi te yango nabakisi mai nabi na biso atuti biso wana tozongi mai oyo natyaki ya tura mibale ekauki omoni me madesu na nga elembi te natye sikoyo mai ya misato natye omoni siko mai oyo natye yango mute kolembisa madesu na nga natye moto na nga na se nde nabaki natyaki na se deja natye susu na se donc soki neti recho eza neti na 6 okotya peut-être na 4 akotya no na 3 vraiment elemba malembe etoka so ya kotokatoka te donc elemba vraiment malembe elemba donc na sens ke etoka ndenge banakotoka liboso te ya makasi etoka nango ma malembe donc mai oyo natye yango mute kolembisa madesu na ngai donc ntango oya na quelques minutes après mai oyo kaka natye yango mute kolembisela nga madesu donc natyaki moto na 6 natye susu moto mwa moke na 5 natyaki yango na 5 en tout cas ntango na oya osala susu kofilme susu 3ieme étape ozala deja esi elembi nabi na biso atuti mpona présente bino madesu na nga oyo natokisi yango mokomoko oyo esi elembi deja nabi na bino atuti biso wana tozongi madesu na biso yango oyo bomoni ndenge elembi madesu na nga bomoni nde madesu na nga elembi eza potopoto te nde nabaki tokotokisa madesu yango na bino madesu yango oyo bomoni vraiment ndenge madesu na nga ebimi donc eza mokomoko soki olingi osala mpona madesu pa de problème soki olingi olamba na mbisi pa de problème
soko lingola mbango na nyama na mabumu pa de problème pour mon madesu nanga nenge et bimi moko moko vraiment na sepe la ki ko partager émission yo elongo na bino leri na kutu kusa madesu pour mon étape na bandaki na nenge na komi vraiment bon s'abonner la grâce cuisine vraiment bon partager ma vidéo yo non s'abonner te maman s'abonner pour rater émission ya maman Charlotte te bon ça na pete bon s'abonner la grâce maison kuna boko zwa ba émission ebele koya kuna ba conseil pour après sunga mabota na biso vraiment na comme na suka na sifuda ki juste partager vidéo ya muke longo na bino wana bino mukondalo la apambo la bino wana tumona ni à la prochaine bye.